bovanda liboso ya téléviseur na bino bokanisa lobi ah ba témoignage yango eza mola ndenge nakanisi bomoni ke eza nécessaire mingi tozali wana yebaka te makambo nyonso ndenge elekaki mais siko tobandi komona ndenge bato bazo supporter pasi po ete lingombo yebima o lelo tokomi koyembaka papa azali nzambe o ye eutaki mosika lelo tozali siko na tata Bindama wa Bindama Anselme akoye Jean akoyebisa biso soko abotamaki wapi soko c'était gabonais oki papa Bindama micro yango ngai nabotami na nkombo na ngai Mindama wa Bindama nabotami na Mungai na le 27 mars 1923 Mungai na région ni na Bandundu Musakata te Mumbunda 100%. Merci mille. OK. Alors okoti na lingomba mbole na koti na lingomba na bumwana na malade ntango mama botinga nazalaki kobela moto alors mama alobaki boye bapesaki ngunza na bakongo mpona nini mwana oyo azatungisa ngai bana na buti ye kaka malade kimbango yango akosilisa malade ya mwana ngai te mokolo yango malade esilaki ngai na motu nabelaka yango lisusu te lelo kana mboka alors mama ayebisaka ngai likambo yango alobi awa yo okenda na Mindele soki okumi na Leopoldville okenda okuta lingumba wana alors nayaki kokota lingumba yango na 46 kusambila wana nazala maître hotel wapi awa na Kinshasa maître hotel tango wana Mondele bongo papa tusakane na mbongo aje papa yepe yango mais ya kati lolendo yango yoso tu wana Mindama yambula Mindele yoso bakoya na avion oyo ezalaki okwe na mai wana na libonga ngobila soki babimi ifu bakoya na hotel plan monaka ndako me etasi wana ezali wana penepene na libongo ezalaki hotel plan ya madame moko alors ngai na kuregistre bango kopesa bango bachambre carnet de chèque ezali te okoki kokota na hotel plate ifo na ozongisa yo na telefone commissaire ayo kamata mondele wana baye kopesa ye carnet de chèque bazongisi ye sika wanga apprécier chambre yokozalaka motoko monene lelo pasteur tika papa long dia mina zana putot mikano yose sanme ba passeport ntango na ye na papa alobi kende na ndako mosala mpe wana alungule ngai bakanyi ngai te tilelo bon pesa na biso masolo wana likoya ko mosusu bon likambo na koyebisa bino mpo bino bolobaka papa azali nzambe me boyebi te ntinaki nzambe yango ebandaki wapi papa azali na biloko misato awa na ye ntango biso tokosambila apesa ngai trapeau soki nakei na mokoto na zwi trapeau moko bino bomoni nano yango te abe ntango tokokenda kosambila kuna na se ya kisenzo bakokanga mwaye te sika awa biso soki toke papa apesi ngai trapeau alobi soki bobimi wana na lemba na station essence oyo ezali wana nzela ya kokena luvandumu ezalaki ko wana lemba oyo basali sika awa nzela ezalaki te soki olingi okena luvandumu ifo okena ti na lemba wana oke luvandumu donc nzela moko ezalaki ya moke biso toza kokena wana tokata mai misato nde kuna toza kosambela alors papa alobi trapeau oyo ntango bokozonga soki bomoni basampeye mitano batelemi wana bapolisi batandami na bakomisere bino moko akima te yo tia trapeau boy alors kota na kati bantu yoso tu ifo balanda yo bokoleka nsima na bango te na katikati na bango boleke te soki boleke wana lemba ezali te ka matiti
soki boleki bokati mai ya yolo boye kokuma awa nezo bokoyoka papa akokwisa bango kanu moko nde bapansani sans paye wana ekozala wana 3 jours. Ale biso mpe toye soki tokati tokumi awa bantu ya Kinshasa bake banda lungwa ezalaki te, bantu ya Kintambo bake biso mpe topanzani toyoka kuna bakomisere bakime bapolisi bakime moto na moto nzela na ye sans paye elali wana 3 jours. Ma 1900 combien? Na 53 na 53 lembe zaite matiti kuna eloko moko te, matete mpe ezalaki te, banda lungwa ezalaki te. Alors wana makambo tomonaki me asalaki yango mingi soki tozongi lisusu alobi bakoya koluka bino na bakomisere me bino boyimba nzembo makasi ompeve wiza me bakumi penepene na bino makelele ya nzembo ekupumula bango bakei na kisenzo. Ntango biso tokoyimba tokosambela kuna ale bango baye bazele awa na bakolomane na motu bapolisi basimbi na bakomisere mibale. Le ntango bakumaka biso toza sambela awa bango bakumi awa yoka bazali wapi na ngumba kuna bata na ngumba bango wana bakobuta baketi na kisenso kuna kuluka biso na butu biso tobimi tuye. Alors ntango tozalaki na groupe ya papa Manuel Kembo 700 personnes mais ça compte ba mama toza compte ka batata soki be na butu bo 700 personnes bozo ko bondela na butu torsite tokotia kaka baminda moto torsite bujite tokoti bantu lekola na bakelelo na tongo bakeko kamata nkuni bakutia moto. Alors kuna nde baza kumeka biso mulimo soki uza kujwa mulimo efu bati moto wana bayimbi nzembo babingi yo soki za mulimo ya lukuto bia ya satana okota na moto te uza kutama ka penepene po moto iza kupela nkuni musika. Alors soki zale mulimo solo nde okoti ntango basali biso kezame wana ngai moto na lunga kina moto ango ale na moni kaka muta wuti na likolo asimbi ngai atinga na moto naza koningana na moto na bilamba ndengo oyo ti asimbi ngai akitisi ngai na bimi babeti maboko kasi na jiki eloko moko te nde mutu azalaki kotenele biso kosambela te bakanga biso te ezali kaka ye paporo. Alors aye kotalisa biso Bible soki tokokende abimisi Bible ya tata Simon Mbangu apesi biso bamakabo tokotanga kuna bino bomoni nani yango te abimisi nano te kaka azalaki obimisa ntango wana ya mibali soki tokokende abimisi elamba moko papa Simon Mbangu azalaki kolata atalisi biso yango apesi biso mobeko tobumbi yango nde tozongi bakangi biso pete wana nde ndenge tozalaki kobika orke kokangama ekoya nsima na groupe na biso. Mokolo mosusu toye kosamba na lopole lopole 13 awa na lopole 13 na ndako tata Makapi na 56 papa yaki kuna ntango ateye biso esika oyo ekozala centre na 56 tokotunga ndako ya Nzambe na Nkamba tokosala kilongo nakende okamata nzoto ya papa nazongisa yango na Nkamba. Alors soki ndako wana esili tokotunga kilongo wana eye munene tokangisi na ndako na Nzambe wana biro na ngai ekozala na Nkamba.
ngai nakotika bino nakenda kuzonga na likolo nakosala 6 mois na lati nzoto mosusu ntango nakuzonga moto moko asali mabe akokoma penepene ngai te wana nakumi na nzoto mosusu alors nde ntango wana nakopona banganga boyo bakozana ngai na nkamba nde bango mosala kosambila kaka tokotonga ndako ya bakonzi mokili mobimba baafrika yoso bakoya kuzwa mibeko na nkamba bakolala na ndako wana tokozunga likula na bible ya ancien testament na Mose nzambi alobi ezali lisusu te président akoloba lisusu te tokozunga likola ntango na kala nzambi alobi bakoya kozwa mibeko kuna bapesi bango mibeko oyo bakoya kosakola na mokili mobimba alors na ntango wana bokonzi yoso tokotelemisa drapeau na biso bokonzi yoso ekozala na maboko na biso nde mokolo yango ateyaki biso makambo oyo okoyeba pepe ezalaki sanza nini ezalaki na sanza ya 8 mois na août mais date nde na ezali na mokanda moko août 56 alors papa ntango ayebisi biso makambo oyo ndenge bana basi bakojwa molimo awa bakende kokuya na nkamba te nkamba bapumbuki bake kokuya kuna na si ya drapeau wana ntango tokotelemisa yango me ntango elekaki ntango wana lala eza kobeta na 9h me biso tokumi na minuit lala bayebi te bango c'est vrai kilolo soki tokumi na 9h juste babeti kilolo na kala ofungula lala esili balali balabala yose ekumi kaka bapolisi moto moko akotambola te ni mwana ni nani kaka biso bantu wuti na hotel na mosala wana toza na bakarte batuni biso totalisi yango moto moko akotambola te balabala oyo yo mpo owa balabala etalaki te alors kaka na prince Baudieu nde bapolisi batundi kotunda bakokota na babalabala ntango papa abondile esili tobimi na libanda minuit esiliki papa abimi bisi yoso tobimi na kati ya lopango atali montre alobi bantu ya nziri bazali awa me sika awa bantu yaki ntambo bokende ndenge nini bon atali ati maboko boye atali ekolo te akitisi alobi soki batuni bino bowuti wapi oloba te towuti na ebembe ezali kuna na mboka sika ale bantu ya nzili wapi bantu ya nzili babimi ale bokende malamu me awa na lopango bazali kobima tokomona bango me soki otali na balabala mutu moko azali te kaka babunyi wana mutu na mutu akumi na porte ya ndako na ye afungule ndako mpe akote na ndako abingi kintambo bake bantu yoso bake aye kobenga biso bantu ya yolo sud biso tobimi ale bokende malamu kaka biso tobimi na pauvre ya simi mwana ngai mpe na simi mwana totika makolo boye na libanda ya lupango tokomi na porte ya ndako alors ngai mpe nafungule ndako tokoti mpe tolali etali luba moko ezali te ndenge mpe toyebi te na ntongo mpe nake na mosala me tokutana na baninga me bino na nzili bokendaki ndenge nini nalobi kaka sika wana biso toti makolo boye moto na moto akumi na porte na ye ya ndako ntango tozongi toye koyoka na biso nyonso bayebi biso nyonso orke tokendaki ndenge moko alors mokolo mosusu toye lisusu kosambela na gemina tosambile toyoka
tato ya zali pen azali ko telefoni alubi banta kimbangu bazala wana gemina boya kanga bango mais police moko brigadier chef ari azali monte ya mbandaka azalaki na groupe na biso ntanga yukite to kenda ko kanga bantu bazali na gemina ya yebe groupe na biso wana ay pesi mawa comme c'est la lubia le brigadier chef ari andimi kamata sans payer mitano na ba chauffeur mitano tuzali ko kanga bakimbango bazali na gemina numéro ni na numéro 7 ils passé là ya mona David oyebe oya kufanya mo conseiller alors sikawa ngai na yebesi papa Manuel commissaire azali ko ya ko kanga biso kasi akomona biso te to vandi ngalo bebo fungula ba fenêtre na ba porte botika pwelele ba fungula ba fenêtre le to yimba makasi to tala boyi sans payer ezali ko ya commissaire na le boso na jet ale kikaka na ba sans payer te ba kumi na gambela ale ba te na prince Baudouin apushi bango ti na kintambo na shanik baola nzembo ka bango ba yibite ba ko kene ka ba yirita bakanisi gemine zali kuna me ba liki biso to ko mona bango me yi comme ça za ko mona biso pe nzembo to ko yimba abaza ko yokate akumi na shanik atuna ri to zali wapi gemine ji wapi lubi gemine tikali musika mo comme ça na mboka shika o ko frodoma le toke na gemina ko kanga bantu yo ale ntango bazonyi wana genta magazine tadasimo ale azonyi sibango na boulevard Albert te na commissaire central ezalaki wana isika bati banki ya Kinshasa ndes isika yose bakanga muntu akena kokota kasho wana beloko mpe akokena wana tamba kumi comme c'est la bimina jep ari gemine zali wapi ari alube to kumi na biro na yomo comme c'est o compte frodoma kimbango oh ya alors à côté de biro asari mabok bola lali pongi alors bisompe lele kuki to bimi pe to pansane nde bakanyi bisote omoni ndengwa atare ko yebisa bino makamunyi yo so lekaki ayeko yebisa biswana na tozonyi lesusu na lupole ayeko yebisa biso ndenge makamwana esalami na bango na commissaire donc de kama susu ne na koko yebisa le kam na ko yebisa bino po bino bolubaka na nkumu na tata tokobanda programme na biso na nkumu na tata mwana Mulimo Santo programme oyo ezali liboso ezalaki ndenge boye tempo ntango biso tobimi alors ba commissaire l'état apesaki tobanda libonde na biso na 7h 8h esili mais tosali yango na 8h juste bacommissaire bapansani kotala biso na bachapelle mais ntango wana mama mwila yaki ntango akumi awa na monkoto toke topesi ye mbote wana deja biso si tozwi bakarte ntango topesi ye mbote ngai nazalaki longi na yolo alo bantu ya bandalunga bakoteka na Kikongo bamususu bantu bangala bakoyoka te nde basa déclaration na papa il faut pesa biso longi oyo ayoka lingala alubaka Kikongo na lingala soki bate na Kikongo iya limbuli biso na lingala alors papa atali aluba mutu alubaka Kikongo ezali papa Jean po ngai mpe nasengaki Kikongo nazalaki oyeba yango te ntango nasengaki papa nayebi koluba Kikongo te abeti nga mbatawa abeti awa alors abeti awa alubi alekeno koluba Kikongo mpe na bandi koluba
Alors bandi ko lobaka sur place ou bien après combien de jours? Mais atuni ngai wana botu siri zeki ko mono o papa waitawa abane ko tuna ko tubane ko suna yen kana ke Kongo alubi botu siri siwena ko banda lunga mukala lonje kuna batanyire bibere mo lingala mu ke Kongo ngefete balula mo lingala ngalubenga tapa wedi. Alors activiste na vertir libela ko oui kota tele lo. Alors tant to kume kuna na yenga to koti mama to talaboyi to banina programme te kalamvula yena mama to tiki mbango te tili puta to tipta nile puta na mabele ye avandi to libe bo shikawa to ko pesa le bonde ya yambo na mama ntango papa nani papa mama mwela alobi mama ate afukame lilonzia mulo sambo ya lobi bo to sambila abandi le bonde na 7h 8h30 amen amen be biso totali montre déjà 8h30 bongo ko itikala meka commissaire ya moya ko bande biso programme ezalite malamu to pansana ngana lubite ekola ya zala wa commissaire ko ya te to bande ka programme so ki to pansani papa akena ko ngala biso na mokoto to bande ka programme te kina to ko bima to bande le bonde le te midi wana to pesa ba mama balame biloko poto pesa ye mbale libusu wana aliaki biloko na biso awa na Kinshasa na 59 59. Alors ntango to bande programme eye kosila na iner esili toke to fukame to pesi mboto lubi papa bima to lambire modia mudingeye incho tata me bima to yiri kilo kona modia mudingeye inkia bima nanu ulutumini to lamba bima modia mdimono ye mama mwilo mama binge watu tela ntango baga bikarte beto ibalonji bangeye nge watu tela vo ufete tambula zinzenza kuleni lutu sanzenza ko vubu bwei nkato munu kitia bimako nkala mvula twenda munu kizola Kinshasa ko ngenda toujours ka fete bo kila munu mokusa Kinshasa munu kizola le Kinshasa ko akote na viati ale twenda yewana tabima bisoto sale boyi ngana lubem na batata sereste batata yewani batata nkenda ifu biloko yotumema kona moko tulanda ye parfois meki biso ale tulandi kwa mate biloko to tina viati to kume na mokoto to koti na banzungu papa mfuma longa tu me binu banzungu na ndako na ngai yeko sala nini to papa biloko to lambile mama abuye kulia yango biso peto kulia yango te yango to yena yango to pesa soki alingo kulia te tutiki yango biso to kena be po ya lubaki te ifu bo yamba kabapaya ndenge nini biso balonye na yeto pesa biloka boyi abinge mama encha dia mutakombo kila kuna me uisa fiete aye ebeno bino bozaba lonye ya isikanga na sambilete biso lubenge tap mama pone nini bolani ngale sus na biloko na bino emfumda ngenda munu kidiako papa lubina ye mama sibazaba lonye na yo moto lubaki bolekesa bopayate ifu bolisa papaya yo bakuya buto moyo yebisaka bango boyete mesikawa yo li biloko te alors balani na biloko malamo lia balonye na yo siyo mutu obokule bango ntondele batata longi tonta yilo tontele alors bobo lo si samadia si adeluidi bisoto dimi ale papa tuni biso me makambo boluba nini mpona programme biso lubi papa to pesa ki mama ni bonde abandi na 7h 8h30 yango to lubite ba commissaire ba kuya malamu to panzana
alors ngai na lobi il faut to bana ka programme ba comme celle ba ko ya tele kula mama vani wana nde makamu izala chikuna luba ngai na luba kina bino tango jwa ki ba carte teleka moko etikali mama ko ya ko shilisa yango ava kende po ya luba kina bino tengai na ko kufa na ko kene na ngai na keno vana pen pen nkulu Yesu mpo ba mama bazangi mulubile kuna na likolo nde ngai na zala mulubile ya ba mama. Alors yango omoni mama aye ko sa programme oyi kutikala na biso seko ndele kama itikala kina ye yango wana ngana binga kiye nde na tindi ye kone pa na bino po bini nyoso bozale balonyi kona bozaba balonyi na ye. Alors nzambe bapesa ka ye programme te mwe nzambe apesa programme na mutu ako pesa programme na nzambe te mpo baflama bapesa ki programme na biso yango mama aye kolongola programme wana nde omoni makambo ezalaki na biso me ntango bakangaki biso balobi na ngai okofuta aman 1000 francs mpo oyo ozali mokonzi ya bantu oyo ntango ngai nazalaki longe mpo bapesangi ngai kilonge na 56 natala 40 kasito na emozali na yolo nord yolo sud ngai moto na otambusa bango ntango tokumi baye kokanga biso na ndako toke na blok na butu wana basamba ti revolver awa bati awa commissaire mosusu ati awa oyo mosusu ati awa alubi soki ondimi tete tozali mokonzi na biso azali Joseph Dangenda tokopanza motu na yo ngai nalubi na bango bini yoso bakomisere oyo bozali bayaka soki bolingi na mkumu na ye na mbuka na ye na tata na ye na mama na ye o kote frodoma nani komisere mondele azali moyaka wapi kote frodoma bale bapansani batiki ngai na kasho na matete na limite na 57 ndenge no yeba ke ba bazalo ba ya ka ndenge no yebela ke siko ba kena ba panzani balubi na ba police bokanga ye akokima akopumbuka ale basiminga ba police miss oyo asiminga yawa oyo asiminga yawa oyo asiminga yawa oyo asiminga na moto oyo asiminga na makulu ale tuvandi ti tulali ntongo etani toke na block na tongo bazuinsi biso kosamba tango tusambi babinyi ngai nani mkunzi na bino nga alubi ngai abo yoko sinye mikanda yosu me okufuta aman 1000 francs nga alubi ngai na kufuta te wana nini yoko futa te me bakongo bazali wana bako beta machine bako luba na chikongo lotoma shama kaloleni yoyo ko kwenda bakwenda fita visiri ngasibenda me mundela baba yoka alors nga lubi ngai na kufuta te yoko futa te pona nini nga na lubi ntango bankoko na bino bakanga ki Yesu afuta ki amana ntalo boni o izali boyite yo zali Yesu tenga lubi oui po biso tukusambela ngumba na Yesu yango oyo po tata simo yimbango Yesu mutatindi azali ntumwa na ye bo yoko futa kaka amana 1000 francs nga lobe ngai mpena kufuta te pona nini nga lobe ntango bokanga ki tata simo yimbango afuta ki amana ntalo boni soji bo yibse nga ntalo ya futa yango wana nga na kufuta orke muntu oyo bakanga kana makama nzambe afuta kamande te ale bakongo wana tata sawo mvutia mboti kibeno takubagana kabataza bisako kwenda bakwenda kaka me bango ba beta machine me ako luba me mundela zaka ni saza ko luba sika ko beta machine alors batibi suna sampe to kena block tanto kumi na bloko vraiment bande kono ba mama na ngai na batata bloko malamu yiba soki oyibi ozale malamu
na boloko kasoki bakangi yo na nkumu na kimbangu okosala boyi soki na longuli bilamba bokoyoka somo na kobeta tokumi ale babwaki ngai na kasho ya moto na vandi kuna nye moto likulu za kukufa te 30 minutes ekoti bafungule na bimi na ndolo todo oyo mpe babwaka ye kuna lelaki todo oyebe ntango bakangi bango babwaki ye kuna leli na kufa mpwidia lozibula mpwidi badanzi balobi na ye batiaka kasho oyo basali yango mpona bantu ya kimbangu bamosusu balelaka te yo ozali kolela ozali mondimi te soki tofunguli tokata yo machete avani nye tekina lele ekoki baye kofungula ye alors tovanda na boloko papa boloko mpasi tata kino oyo alobaki lube babetaki ye sikote mwambi na miso na ngai baye kokomisa biso bankumu mpo tokende relege batuni ngai nkumu na yo procureur des rois akomisi aye na 57 asali liste bisi yoso mulongo opesi nkumbu oke pembeni opesi nkumbu oke pembeni ngai na kumi na pesi nkumu na ngai kumu na yo mindama wabina ma Jean mais ko frodoma liboso ko pesa nkumbu na Jean ngalube Jean mindama wabina ma bon akomi lobi bozali kokota na maswa kokanga couverture na yo bozali kokende relege mpona nini bozali kobebisa mboka na biso na nzambe na bino na kimbangu bokolongwa awa na mboka na biso Leopoldville ntongo etani ye wana ye atandi mesa na ye abingi ngai mpe natikaka maboko boyi kumu na ngai ezali te atuni ngai ozali kunjila nani ngalubi na yoki nkumu na ngai te nkumu na yo nani ja mindama wabindama atale to kombo ezali te ale bapolisi zongisa ye na boloko kot frodoma ntango bakoyamba ngai makulu na ngai oyo ekenda na mabele te baputi mbangu bafunguli porte basukumi ngai na kei kokuya na kati directement ale opesa ye mosala kotoka wese alors na kote na libula wese awa orie natoka na kantini navanda libanda natoka na kantini fo bakotisi ngai na libula boloko ya wese orie natoka na kantini bakitisi kantini toka na maboko tunisa kantini bonu bantu babende yango natoka titi isili ale nakomi wese ale babimisi ngai nake kosukula alors savon pete babingi biso toke na mulongo madesu misat ne tene ya kwanga bakupesa biso bo madesu misat okulia ndenge nini alors bomoni mpasi soki tobimi ale fimbo mwambi lelo babeti lobi babeti na likolo ya baputa wana mpo botika makambo na kimbangu me totiki te tovandi moke Joseph aye kobimisa biso alobi mpoma donc olobi na voiture ye te papa ayaki na viature soki ayaki mpe na ndenge nini na ye na viature te kala mvula tomonaki ye te kaka tomoni babinga biso papa aza libanda soki akumaki ndenge nini toyebi te na journal ale babimisi biso toke na compte ya malade basuda balobi te kota okende otala bantu na yo na boloko aboyi atelemi libanda ntango biso tobimi abi papa jaka awa ngai mpe nake nafukame napesi mbote yalobi bon yo mpona nini bakomisio nkumu mbala misato oza kende relege te oza kolubo wana na kokota na makasi nakende na ngai